territoire, bayibaki nga sac, passeport, passeport, téléphone, bayibaki ngai. Donc boyebi boyebi ngai na badélire, boyebi ngai na ndenge bobengaka ngai la fofolle, nde bobengaka ngai liboma liboma. Boyebi ke ngai na jamais kopublier video ya bongo na page na nga, kutu na publier ya bongo te. Ata bato baza na monde entier oyo bayebi Sandra na baboti, ata barelation na ngai bayebi ke Sandra tika jamais kotinda bango photo, ni photo ya motakala, video ya motakala. Vraiment, soki bato baza nango oyo baza mitema mabe, balinga nga te, bakoki kobimisa, balesa bino video moko eza te. Nasi kosenga bamama pardon, nation congolaise pardon, parce que c'est pas moi. Nayokaka ekomelaka bato na ntango, lelo ekomeli ngai. Eloko nako ezosala nga mpasi ya mama, yo oza mama, po eko ezoyokana kaka na mama na mama. Soki vraiment oza mama, fallait obenga ngai, otuna Sandra: est ce que nakoki kopublier video na yo, nakopublier nani news oyo nayoki? Parce que mpa na bino ezalaka base. Fala totuna ngai, mopublier ngai. Famille na ngai bayokisani soni, bacamarade na ngai, bandeko na ngai, bamama ya nation congolais bayokisani soni, parce que ngai vraiment nayoki kosala yango te. Ça fait 2 jours, samedi nabongisa téléphone, jusque là naza ta na sim moko te, telefone moko te mpona kosola ta na bato oyo bazoluka babengana nga. Naza mwana Congo, naza congolaise, jamais nakoyokisa Congo soni. Eza bavideo oyo nazo comprendre te soki video ni video ni video, parce que moi na na bavideo ebele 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 oyo nasalaka soki naza na ndako, nazo répéter mpona projet na ngai ya miziki. Ata bozofinga, bozotiola, oyo vraiment oyo ekweyeli nga, nayoka yango na sango lelo ekweyeli ngai. En tout cas, peuple congolais, bolimbisa ngai, eza nga te. Boyebi nga, moto mosusu akoyebisa bino, ekolo mosusu ekoyebisa bino comportement songo, mais bino boyebi nga, nakosala likambo bongo te. Bayibaki nga telefone, moto azwi yango, ekutani na bato ya mabe oyo balingaka ngai te, bapublier bavideo. Nayebi te soki bapublier combien, parce que j'ai plein de vidéos na kati ya telefone na nga oyo narepetaka na kati ya ndako, na chambre. Boyebi biso na Congo, heure moko courant eza te, molili, heure moko molunge. Peut-être nasalaki bavideo, nasalaka bavideo na ngai mpo na répéta parce que projet musique na ngai. Oyebi ke naza musicien, naza danseuse. Ata nalata batenue ya sexy na scène, jamais nayi kopublier tenue ya bongo, parce que eza naza na kati ya chambre. Soki bozomona ke naza na kati ya chambre, nazosala video na nga comme nasala bavideo nyonso. En tout cas, la mama na bato tout baza na bavideo na nga, bolongola yango. E wana eza ngai te, eza contre volonté na nga eloko bosali ngai. En tout cas, nasengi bamama pardon, famille na nga pardon, bamasta na nga, bacamarade na nga, Congo mobimba, monde entier, parce que lelo nga déjà Sandra na bote nayebani monde entier. Kaka nde bosali nga bongo, bobebiseli nga mpe déjà, bobebiseli nga déjà makambo na ngai. Naza mpe na bato na ngai baza privé oyo bayedaka ngai, oyo basungaka ngai, oyo bazalaka na ngai. Bobebiseli nga mpe na ngai so na bi projet mabala. Eza na bato oyo basutenaka nga samba, oyo balingaka lelo babala nga, oyo jamais batika bango na foto na ngai mutakala, foto na ngai ya sexy yo mabele mutakala natindeli mobali. Jamais, devant Dieu, moi natindelaka bato foto ya mutakala te. En tout cas, soki bolingi bosala baenquête, boloba tout le monde oyo aza na foto ya Sandra mutakala atinda, abimisa, otrouve yango. Eza accident oyo ekomelaka bato nyonso, mais loko ekomi epa na nga star Sandra Lema te, bamonaki elongi na nga, naza star, bango moni basali nga bongo. Eyo kokoma epa la mama, la mama ifa obenga nga, otuna nga, oluka ta ngai, parce que namona otiaka biloko na nga mingi. Otiaka do na nga mingi. Fallait oluka ta ta connaissance na nga moko oyebi ke ba danseuse baza ebele okoloba mpe danse okotrouve Sandra boye nalakisa eloko boye boye na kostia na yo otia yango mpo ozwaka bavie na yo yo bonga na vie nga esali ya ngai soki na ngai natya na ngai natya na page na nga moko soki na ngai natya na page nakotya na page ya mama tatu. Congolais vraiment boza mitema mabe, bolingi baninga na bino ba congolais te. Nayebi te soki deja nalongwa mboka oyo po congolais alingi moninga ne congolais te vraiment.